Shalom, shalom, bandeko nanga na méditation na biso ya poko ya lelo tokozwa Psaume 77. Dans notre méditation de ce soir, on doit lire dans le livre de Psaume 77. Awa Yesu aza kolobela biso ndenge nini plutôt David aza kolakisa biso lo lenge nini tokoki ko prier tant toza na pasi. Ici, David nous montre comment lui il priait quand il avait de problèmes, quand son cœur était troublé. Tokotanga bandeko. Na Psaume 77, balobi boy. Je m'adresse à Dieu pour crier ma plainte. Nazo belela nzambe po ayoka ngai. Ayoka likamna ngai. Je m'adresse à Dieu pour qu'il me prête attention. Nazali kobelela nzambe po atala ngai penza. Quand je suis dans la détresse, je me tourne vers le Seigneur. Tango nazali na pasi, na balusake longi na ngai na nkolo. Sans relâche, na kotika te, la nuit, ma main s'éteint vers lui. Na butu, maboko na ngai likolo epai na ye. Je refuse qu'on me console. Na boya ka même mutu a consoler ndeko na ngai. David azotalisa biso ete na kati na pasi na ye atalela ki bobele nzambe. Ma soeur, mon frère, ici David nous enseigne que quand on a des problèmes, on doit toujours regarder à Dieu. Si on a motuna nga ngina tuna, yo otalela kanani, ma soeur. Quand tu as des problèmes, je vais te poser une question. Toi, tu regardes à qui? Ezali na batu mususu batala kanoko. Il y a d'autres regards de son oncle. Ezali na batu mususu batala kana banganga kisi. Il y a des autres qui vont chez les féticheurs. Ezali na ba misusu oyo batalelaka moninga bazali ne pembeni. Il y a des autres qui regardent leur voisin ou son ami qui est proche de lui. Ndeko nangai, tika na poko na lelo na yebisa yo. Ndeko nangai, laisse-moi te dire ce soir. Ceux qui ozali na ba problème pe na ba difficulté. Si tu as un problème ou de difficulté quiconque, ndeko nangai boaka miso na epai ya nzambe. Ma soeur, mon frère, tala miso na epai ya nzambe. Ndeko nangai na ngo yebisa yo likambu moko. Mon frère, ma soeur, je voulais te dire quelque chose. Que Yesu, epai ya Yesu échec ezalakate. En Jésus-Christ, il n'y a pas de l'échec. Epai ya Yesu, échec ezalakate. En Jésus-Christ, il n'y a pas de l'échec. Tolonga kakaka poye asi alonga. Ma soeur, mon frère, chez Jésus-Christ, nous vaincrons toujours parce que lui, il a vaincu sur la croix. Amen, hein? Bande konangai. Tika lelo na yebisa yo lisolo oyo na Psaume 77. Laisse-moi te dire cette histoire à Psaume 77. Ndenge lo lenge nini David azalaki tangu na pasi kotombola misu na likolo na Yahweh. Comment David, quand il avait des problèmes, des chagrins, comment il tournait ses yeux vers Dieu. Ndeko nangai, mon frère, ma soeur, yo otale la kanani. Toi, tu regardes qui? Tobonaka, batu ebele, ceux qui basent na ba problème. On voit beaucoup de personnes quand ils ont le problème. Bakenderaka ko tourner vers moto. Il retourne toujours derrière un homme. Et pourtant la Bible balobi, or la Bible déclare ala ke la mabe mutu azako lake oya azali kotale la mutu. Maudit soit celui qui se confie à l'homme. Bible ezako la ke la mamabe. La Bible déclare maudit soit celui qui se confie à l'homme. Ndeko nangai, mutu azali mutu. Ma soeur, mon frère, une personne c'est une personne. Mutu akoki ko bongwana. L'homme peut changer. Mais nzambe a bongwana kate. Mais notre Dieu ne change point. Mutu akoki ko promettre yo pe lobi aboy ko peso eloko alobaki. Un homme peut te promettre mais demain il te donnera pas ce qu'il t'a dit. Mais nzambe na biso akosa kate. Mais notre Dieu ne ment jamais. Bible eza koloba za mwana na motote pona kokosa azali pe motote po wanga na makambo lobaki. Bible eza koloba il n'est pas un fils de l'homme pour mentir. Il n'est pas l'homme pour mentir ni fils de l'homme pour se repentir.
makambo ya la kabiso ekosalema. Donc ces promesses vont se réaliser. Dites amen ma soeur, mon frère. Automoni David. Automoni David lolenge abane ko tourner misu na ye. Peso ki to landi na se David abanaki kaka kozwa elonga liboso na bayini na ye. Nous voyons ici comment David regardait à Dieu. Comment David donnait ses problèmes à Dieu. Et à la fin, il avait que la victoire. Ma soeur, mon frère. Tome kandanu. Koyebaka. Tant que ça n'a pas de problème. Tout tourne à Kamis, c'est pas un zambe. Ma soeur, mon frère, quand on a des problèmes, tourne nos yeux vers Dieu. Parce que ma problème na yo, muta kozwa solution nango, ezali kaka nzambe. Parce que tes problèmes, la solution, c'est lui-même Dieu. Nzambe alobi, boya na ba problème na bino epai na ye. Ye akopé sa bino solution. Dieu a dit, venez avec vos problèmes chez lui, il vous donnera la solution. Ndeko nanga yo na ba problème okendake epai ya nani? Mon frère, ma soeur, quand tu as des problèmes, tu vas chez qui? Oh, comment on a un problème dans mon bali na on kati andako? Par exemple, tu as des problèmes avec ton mari dans ta maison. Yombango so kimaki et pas moninga. Koyebise makambu tout ya mobali na yo. Au lieu de consulter Dieu, toi tu cours vite chez ton ami ou chez ton voisin pour dire tout de ton mari. Ndeko nangai, ma soeur, mon frère. Il faut avoir le discernement. Toza la peine na kososola. Awa David a tourné qui misona eka ke pa ya nzambe. David a tourné ses yeux vers Dieu, le Dieu unique. Atatangu David azalaki na kati ya zamba. Même quand David était dans la forêt. Tango baneki ko bokola ba pate. Quand il était avec ses brebis, quand il protégeait ses brebis, il regardait que Dieu. C'est pourquoi David libosona Goliath abanga quitté. C'est pourquoi David n'avait jamais tremblé devant Goliath. Ponanini ayebi oyoye andimela. Pourquoi? David connaissait le Dieu qu'il a la foi. David connaissait son Dieu. Il savait que son Dieu est tout puissant. Il savait que son Dieu avait fait beaucoup de choses pour lui. Donc Goliath était un petit problème pour lui. Ayeba kike nzambe oya selela ki makambo ebele oyo alongise na bitumbe bele pona ye amonaki David amonaki Goliath petit problème. Mais Israël mobimba Israël qui na ko banga Goliath. Mais tout l'Israël tremblait devant Goliath. Mais David a banga quitté. Mais David n'avait pas peur. Parce qu'ayebaki oyo yandi mela. David connaissait le Dieu qu'il sert. Le Dieu qu'il servait plutôt. David connaissait. David ayebaki. Mon frère, ma soeur. Ndeko moi sipe mobali. Yo yo mona makambo ebele na nzambe na yo. Toi qui as vu beaucoup de miracles, toi qui as vu beaucoup de prodiges que Dieu t'a opéré dans ta vie. Mais ce que aux huiles kambuka ka songolo. Mais s'il y a un problème dans ta vie, s'il y a un petit malentendu dans ta vie, o kimimbango et pas ba féticheur, o bosani o nyonso nzambe asalaki yo. Tu as oublié tout ce que Dieu a fait pour toi. Tu dis que ça, c'est le passé. Au moniango lokola est comme il est passé. Au lobby que non, oh nzamba saela kingawana. Et ça le passé. Likambo nzamba ko salangote. Fona ki mambango pa maman moko asali sakabatu. Tu as oublié tout ce que Dieu t'avait fait. Tu as dit que ça c'était le passé. Le problème que j'ai eu maintenant, c'est trop grave. Même Dieu ne sait pas faire quelque chose. C'est mieux d'aller chez une maman ici au coin. Elle est au moins, elle fait de la médecine traditionnelle. Elle va faire quelque chose pour moi. Ma soeur, mon frère, ndeko moi sipe mobali. Pona nini to lenga katangwa likambo. Pourquoi nous
tremblons devant un problème. Tango sana likambo liboso na likambo za kolenga. Et pourtant yebi nzambe oya bikisaka yo. Nzambe oya bikisaka na likambo songolo. Et pourtant tu sais, le Dieu qui t'avait guéri avant. Oyebi ki azana bomoy. Tu sais que il a la vie. Bible za koloba na biso, la Bible déclare. Il est hier, aujourd'hui, éternellement. Aza lelo lobi pe libera na libela. Donc, ce qui a salé là qui au lobby, donc si il a fait pour toi hier, il peut faire aujourd'hui. Akoki ko sala lelo. Akoki pe ko sala lobby okuna. Il peut encore faire dans ta future. Akoki pe ko sala sikoyo, il peut faire dans ton présent. Abongwanité. Il ne pas changé. Ndeko nangai. Ndeko nanga molingami. Mais bien aimé dans le Seigneur. Pona nini. Obosa nakaba bien fait en Zambé. Otournaka miso na yo wapi. Pourquoi tu oublies vite tout ce que Dieu a fait pour toi? Toutes les bonnes choses que Dieu a fait pour toi. Tu tournes tes yeux vers qui? Lelo na tunyo motuna ndeko nanga. Boka ni saka. Tozalaka bengrate. Yango mona ki bana na Israël bazalaki bengra. Tangu nyonso babandaki kozwa kaka ba conséquences ya masumu na bango. C'est pourquoi dans la Bible nous voyons les enfants d'Israël étaient des ingrats. C'est pourquoi chaque fois ils avaient des punitions, toutes sortes de punitions. Pour babandaki ko bossa na noki parce qu'ils oubliaient vite. Nyonso oyo nzambe asalaki na bomo ina bango. Tout ce que Dieu a fait dans leur vie. Ndeko nangai, ezala kana otelelo. Que ça soit pas ton cas aujourd'hui. Ezala ndenge yo zalite mokolo na lelo devant liboso na problème. Que ça soit pas le cas que tu as maintenant devant un problème. Ndeko nangai, ma soeur, mon frère. Tobosa na kanoki te oyo nzamba saela ki olobi akoyi ko saelo lelo. Ndeko nangai, ma soeur, mon frère, il faut pas oublier ce que Dieu a fait hier, il peut faire aujourd'hui. Ce que Dieu a fait oyo nzamba sali lelo akoyi ko sala lobi nango. Ce que Dieu a fait aujourd'hui, il peut faire ça dans ta future demain. Bandeko, ezalaka pasi mingi komona mutu azako bela maladi akomi kolela abosani ke abosani ke tango azanga ki musala nzambe mutapesa ke musala wana okomona mutu abandi kolenga devant musala abosani ke tango nanu kutu bayeba kete na musala wana nzambe mutapesa ki. Nous voyons les gens tremblent devant des problèmes, ils tremblent devant le travail et pourtant quand ils n'avaient encore rien, c'est Dieu qui a voulu qu'on l'embauche. Maintenant, il a des difficultés dans son travail. Il ne regarde pas à Dieu. Il peut regarder un féticheur. Oh, bandeko za pasi. Tango zala ki na zemite. Olela ki nzamba pesa ki o mwana. Lelo mwana ana zu problème. Ok, kota la banganga kisi. Quand tu enfantais pas, tu as pleuré. Plus que Anne même. Pour que Dieu te donne l'enfant. Maintenant, Dieu t'a donné l'enfant, tu tournes tes yeux vers le féticheur. S'il y a un problème pour cet enfant-là, au lieu de prier Dieu qui t'a donné l'enfant, tu tournes vers le féticheur. Toza andakisa, ya mama oyo prophète appelle ça qui est mwana, tangu mwana abelaki, akendaki koluka prophète wana. Il faut avoir la sagesse comme la dame laquelle qu'on avait donné l'enfant, quand l'enfant était mort, elle avait retourné chez le prophète. Même son mari l'a demandé, il a dit tout va bien. Parce qu'il savait, le prophète qui a prié son Dieu l'a donné l'enfant, le Dieu là de prophète, il est capable de donner encore la vie. Parce que quand l'enfant n'était pas là, il était vide dans son ventre.
ndeko na ngai mama wana kanisaki azongaki mama oya Bible bazoloba azongaki pas prophète po amonaki alobi prophète tangu nazalaki na mwana te na libumu prophète abondelaki nazwaki mwana donc apesaki nga vie na libumu na ngai donc mwana o lokola kufi prophète azali capable ko bondela nzambe na ye akopesa lisusu vie ndeko na ngai tozala na bafua ya boye. Ma soeur, mon frère, ayons la foi comme cette dame. Foi ya lolenge ya mwasi oyo. Ayons la foi comme cette dame dont la Bible parle. Elle était vraiment une femme courageuse. Azala ki penza mwasi oyo, azala ki penza na koyika mpiko mingi, na foi mingi. Azala ki a comprenant ki ndenge Dieu asalaka. La femme, elle avait compris comment Dieu opère. Moi, si on a qui n'a confiance dans Nzambe, la femme avait confiance à Dieu. Yango kana inkoloba na yobo. C'est pourquoi je te dis, devant un problème, devant Katina Likambo, il faut avoir la confiance totale à Dieu. Il faut oser la peine na confiance nyonso koleka na Nzambe. Parce que le Dieu qui t'a guéri hier, parce que Nzambe o abikisa ki olobi, il peut te guérir aujourd'hui. Il peut akoki ko bikisa yo pe lelo. Ndeko na ngai. Natiki Nzambe apambola yo, que Dieu vous bénisse. Tango boko kota na Matteo, quand tu rentres dans cette parole, que tu pries Dieu,